lhe contar a minha história. Já chegou o meu tempo. Dizer ao mundo o que o Senhor fez pra mim, mostrar agora onde Ele me tirou. Vou falar, eu vou contar tudo. Bonjour, vous qui nous suivez partout dans le monde. Balobi na chaîne Nabino Royaume Info TV. Yaye Moko le roi Charlie Sabaoth. Moi na Grèce à solo. Balobi moi na Grèce vraiment ya solo. Bon début de la semaine nayo Aminata Bolumbu na kati ya Grèce. MP PM Collection. Le jeune leader. Vraiment bon début de la semaine nayo. Tala kaka semaine bandi mokolo pena ezobanda mokolo lelo na yaki poto solo la na bino nazana invité moko awa le pasteur John tozala qui vraiment a besoin de lobela sur actualité balobi Covid-19 ne makambo toujours confiné Kinshasa toujours na kati ya confinement na lina solo la na pasteur John ameka un peu ko expliquer biso nanu Covid-19, ndenge nini réalité ngozo lekela na kati ya kin parce que nyonso est enfermé, les écoles sont fermées, les universités sont fermées donc fermeture ezaya nyonso. Ndele lelo na linga kina solo la na pasteur John pour ameka ko pesa biso toli a pété. Vraiment. Bonjour pasteur John. Bonjour monsieur. Bonjour pasteur John. Et kitoko makasi. Très bien. Vraiment kitoko. Vraiment pasteur John kaka pandémie ozo lelisa monde balobi monde eza bougé na pandémie ya Covid-19 ezo lelisa monde entier parce que jusque là la RDC a toujours na kati ya confinement nyonso eza ya kokangama vraiment na ebité pour na petit peuple oyo pour na ba travailleurs banani batu nyonso ba mesana déjà kobima kozonga ba osuka ndenge nini na moment oyo il y a confinement au ndengezole que la pasteur John toi qui répondre lui sur la question. Bon habité à ndé boso memelango ya poto déjà ba fongoli ba to komi libre bazo sakana bango ba otambola. Omoni mabia ba africain ba nga ko exagérer so boki likambo comme ça on est bo l'excellent ko le kamé ba kolo nango. Place ba to kufi mingi ba libérer awa bozo tyango kaka. Ngai na banga ka ma malade ne bandeli tango na yoka ka sango menga na banga ngote. Partout na tambra na kutana na batu na tiaka ta cash ne penzate. Na tchaka pona robanga ndeba solo babike soko tchete ba kokanga yo mena tambanga nanga libre partout je vais là où je suis na mona kana za libre pe na kuta na danger te na kota ba gwenze ba gambela wapi ko tuta na kopona misuni makambu tutu tina za wa saint sauf na lobite ke ezate e ko zala pe za même modèle bozo même nango yango te trompe na suka même indele bazui kisite me ba moni ke bakangi batu na ndaku mingi pia ke koti makasi babini botambola me bozaleke ekenge côté où tu vas couper mingi va pesi privilège bon abozo tsango kachiti wapi bon nandenga mabete na lobika ke côté wana ngana kipakate vraiment corona eza oui nazo to sandenge ba sengi sukola maboko mbalebele chaka chine mais ko banga ngo penda rien pour ceux qui na bangi ngo nzela ko bonga ngeza ka nzela fona kutana batu donc c'est ça il y a des traces vraiment pona nga corona vraiment tant pis. Oh pasteur John na yo ke uti koloba ke bango moko bakolo makambu kutu esi batiki na bango makambango bango moko bakolo makambu donc biso seke tozana biso bakolo makambu te to mikotisi na kati ya makambango na comprendre vraiment bien te mais un peu ko éclaircir ngana na likambo lobi wana na lobi boy corona ebimi na Chine ebomi ebele na ba Europe na ba Italie oyebi ba Espagne partout ti ba États-Unis awa to ya ko boma batu so to landi na logique ezaming na ba Afrique du Sud ou bien ouais mais en RDC toza parmi ba ope bazana malade yango mena kapenzate ba Brésil kuna nde bato ko febele du jour au jour mais place yango moko bandela ki basi ba komi na suka lelo en Europe ba zupenda malade te malgré tout bazolo ko ba virus mais ba libérer bato na mona ki fête moko utiko lekana poto fait journée musique so tali journée musique so tali information ndenge bato ba bimi ba yambani sa ba masque mindele est-ce que kuto danger ça peut se malade des sillonner leur union sommet
basepeli libre kutu l'état moni mabe ayesu kotia basoda mpo bapanza bato mpo bazomona lokola malade ekozonga lisusu ebongo awa komanga na kobetela yango tolo comme si natambola yango na motu ekomi lokola sujet na nga na place oyo nga kutu nazomona makambo nange ezomarche te ndenge nopesa korona raison nabangaki yango ndenge eyaki mi napesi yango donc soso comprendre nga omoni eya na basujet eza na afrique eleki korona na kilo malgré tout corona ebomi avant awa toana makambo eleki corona na kilo problème ya RDC awa lelo topesi corona ka soki topesaki makambo mosusu ka neti corona nde basolution so ezwamanaki kongo ezaka na mposa bonga te kobongesa effort na nga mais droit ya vie oyo toprive bato mosusu bakoma batovivre libanda koka na kasho soko telemaka mesoko na kongo soko tele kokamba est ce que mboka ni bapekisaka motu abota bana ebele est ce que kobota ezaka shwa motu kobota eza nzambe ndenge atindi nga nabota 9 nazala piakere yo kopesanga foti koma nzambe amoni nga piakere acharge nga bana 8 yo loba nangaki yo koma oboti bana 9 non or droit ya kovivre à l'aise ya makambo etali kolia eza droit oyo mboka nde ezwaka charge ya population mais kobonga na makambo etali nini ya moto eza parce que courage oyo nzambe atiela moto soki lo tokomi na ba 21e siècle presque 21e siècle monde entier lelo bazosepela balobi nini monde entier lelo bazosepela babike mokili ekomi évolué makambo ekomi na niveau mais soko otali na afrique toza nanu na niveau kolamuka na ntongo moto akoki 25 à 30 ans azobanda nanu lipe kobimela wapi soko ozoyeba te lelo comment moto aza nano na idée ya koluka lipe kobima wapi mpo alia ebongo makambo eza na vie ebele kobimela ekoma nde mpesi botie bato kaka na vie ozomona biloko wana tu fo totala sikoyo tokobani bato baba goigoy bato babi koluka te ou bien mpesi bakwei nde faux poule nde c'est ça comment lelo congolais ngi soko kenda ta na mboka moko ezanga ntina soko otali congolais abonga te mais so bisika azonga RDC oyo te natikali apo nazovivre bien na bana siko kovivre bien na bana c'est quoi siko biso mpo na kokokisa kolia eza na se mutu nyonso mona yango pamba est ce que tosala nini est ce que population eleka ebele soki toza ebele bapeyi eleka biso na ebele bakoka kolia ndenge nini nde place na telemaka naza ni contre mokonzi ni contre qui que ce soit na contre nde en tant que congolais nga natalaka pase bani nga so nazwi lipa nepadi ke nabeta tololo nazwi kolia bongo ebela bato bafia na bakartier mutu sokomona aza na mwasi na bana 4 akooperaka mpe yateka aza goigoy asalaka me mosala bafutaka ye soko kobomba mwasi na permeti le 30 te siko mutu wana akanga maboko abota te lokola mpe eza na manka baposa nzoto ye abala te mpo difficulté eza so mpe abali abota tie mwasi na ndako bokomo finga suso ayebi kozwa mwasi en charge te nde mpesi botie bato kaka pimela mutu kobonga wana eza courage ya mutu mais droit ya vie ya bato nyonso tiango à l'aise nakopesa exemple so okoti na zamba tala badocumentaire ata na tv omona mpakasa soko azolia na zamba pembeni na mboloko pembeni ya taba pembeni na ngulu pembeni na girafe koma ntango baliaka bango nyonso place moko bitumba ebimaka te mais baza barasi différent bayebiki eza biloko nzambe atya tokobundela nini mutu mutu asala makasi atonda na ndenge na ye mais ntango okoma lera kolala bagirafe balali mpakasi akoti na kana bango wana oviole droit era moïse ozalaki biso nyonso ayo ekomi droit bafamille oye koluka nini ndenge vie eza so toteyami te na makambo tozomona tokogéraka mokili te ngambo nazopesa conseil kotanga ntina suka nepadi koza na sagesse ya kobomba nakoki kotanga mpo na mosala naza na batitre nazokata makambo ya compagnie bien mais kogere bato nakoza mpe na fautif eloko wana ezalaka grâce okoki kozala zoba bafinga ko partout soko oza motema malamu bato nyonso bakosepela okozala na qualification koleka te moto azo badiplôme ebele eloko wana ezangi tokotisi satan na makambo etali satan te est ce que mpo kongo eza na ordre foka satan non esprit humain nde telemeleli awa nga moko nakangeli bino ka motema mabe na tie bino ke esimba te mpe boleli soki tie mpa na bino ma ezobima te bofinga régide ezo te bolanda tio ntina kotoke bon mwana nakoki kuna jo moko atobolaka asa motif andimi mai ebeba me bino bozanga mai mpo betaka toloke baosouffrir nde c'est ça makambo ezao soki oyoki nga base ebele tozofinga bango bagoigoy na RDC lokuta bagoigoy te tokwende na bafaux poule mutu nyonso abengama aza numéro 9 na match te mais biso tu toleta bavarese na terrain est ce que tous les joueurs asala role atia bi na match na mona joueur abeta une année sa atia bi mazaka titulaire nga nakobengama ministre te nga mpo esimba nakosala na compagnie afuti nga ngai nazwi engagement kolesa mwasi na bana mais soki lelo nakosala na compagnie bafuta nga mabe mwasi na nga kozwa kimia ndenge nini na bana apres bakende nazwaka mbongo nasaka baventure nde c'est ça soki akangi maboko goigoy akende luka afutamaka te sikoyo asala nini est ce que koya kongo eza ngambo nde problème bobambeli bato makambo ezanga mutu yango moni ya RDC soko moni mutu afutelaka aza na mwasi na bana asalaka te mazo vivre banga efasan awa faza mama na challenge soko moni fo betrake maboko eza lokola orphelin aza na âge ya 10 ans
azwi fine moko charge pe akolisi yango ndenge mingi tozao tobenga mika ba congolais na carte électeur oyo etikali biso moto bundaka nango soko yebi te nazopesa ba conseil tozokemba trop napesa conseil ya omoni mutu apesaka moninga ne place toza nga na RDC soko pesi mutu faute na komono marque même ye moko satana kamaka biso mondele na nyonga bango ti bazaka ya ko baresistaka oyo mpena baya bato nakoso te tofife mabe na opena par amour mabe na biso tokumisa ngambo ya moke tocola ebele or ngambo ebele nde panto eza makasi fe to résoudre tokopimela bato nyonso me fufu te eloko olele tokopimela mutu te tokutana bandako kutu ebena mutu te yo porte asalisi feti na yo oyebi kutu mutu na makolo te na mpo kaka asani elandi yo na ndako oyo mama koko esani na yo yango oyo koma bobota kopesa fufu nga ne famille te sanga moniki alambi ko lesa nango tina te bonheur a wese mais awa pona ko tchapa ko bonheur a wese baza nango kimia chaque jour ko bongeta la bango catch mutala mkana to na RDC so moni jeune garçon à 30 ans lundi ti le 30 mais la tia 1000 qui faut ça na compagnie ko feza ma likolo aka batia rouge or bilo ke tikala bata maladi mais biso sa bata mien tia rouge pour se consoler ko zingu ba safo ba ki likolo on dirait bana ba odinda mais ba obina bina pays ninyo soko tie mateka seko futa maki na kopa bien pour mateka no ko bebse colonne kati nazo bana ba vérité to vivre na ba kwata awawa to koma loko bakamuka ezanga ti doki secret kako ya secret pona ko melango foza ko beti ko mo jota $10 ndo meli secret na bana ba vérité tamba na bandako mona makamsele ka ko na somme au moins maman musasa na bana 8 mon bongo na ka $20 mo ko na $20 wana kaka mo zo bunda l'état sous so sengi bampako akokata sumbonga mpako mais ça ko tali banda babuki siko batu so bengama batanga te est-ce que to so rama ele pende ko pesa solution na batute n'était sans comprendre il faut doza une solution moko ya koyeba nini tozo sala ou bien pourquoi tozo sala boy tout est vanité un jour on va quitter le monde tala au moins na mukilo batu ebele bazo sala masumu eza pona ko linga masumu te difficulté ya vie alingi na nzambe atosaka nzambe mais lokola nzoto ezali awa yombe talaka na kende église na sambe na zongi piaka nakendo de fama pona ebite makoko soka defsi nga pe na soka te lobi na komo kimeta to kuta na kosone bandi ya olobani frère a prière mafuta ka nyongo te foti na ngate na za frère me piaka ele kanga nakende ka kopi mafuta ka ngate skona sala nini ndebere de to ya omoni kimuyibi ekosila ka te soki to zi solution ya mabumuna nute ventre enfamé dibu mwanzala jamais yoka conseil akoyoko na mutu mais arobalika mukongo akosala gaffe ndie presque tozana ba dégâts toluka milinga te toluka nde moto ezo kone zo bisa milinga to so pelango manyo so zakali on RDC so bo résoudre ka tala to résoudre ka kolie kitaka na -0 makambuto ozonga na ordre sabaka ngango na biso frère makamio comme et fait comme un niveau que bwana ndako mo boza 10 bwana mutasala ka huissier wana soki bafuti ye mbongo na eti le 30 so bomba batu 10 na ndako ya kolia omona makamesa l'aise comment partout to mo kam na mboka to kolula te kongola ko mo kolula ba mboka mo so ko talo ko boya mboka ngo so tali budget na etam su koko budget na etam su nguba comment pays mo bimbezanga bo mengo budget na ngonda calme ba sa population bien biso so tali ba budget so ki combien metole la kana passe mbangu to kena na église nzambe pe asala nzamba akosala prière pour protéger yo mais prière nzambe selanga libumu tonda tamba na begisi nyonso jamais okende obatondisi yo okende na mokate passer acho maboka pa libi amel libumu tonda kwa zemi rien okozonga na mokate na okolota no ba angelu budingi ko ela ko kufa te po banji wa protéger mais po tonda ti pourquoi chalongi na moi wana challenge batia bino mabe hein kendo le la mikumba nzambe ndegi seigneur la kainga na janvier to komi juillet abaxeloni likona yo ozaka pe maladi te courage yango kende conseil na pesi yo chaka bato à l'aise problème ezaka ke ba congolais nyonso ba vivre awa baza ba goigoy te ya nde difficulté à vie auto tcheli bango calme bazo ko s'en sortir te et comme il peut simba na Congo foza la maman attaquant na mwana tindeko moko be mwasi ana mobala sala ka mobali mbongo yaka na ngozo simba te na mwana akoma ko chabita be na mutu banda kingasani ti zandu makolo beta calcule sana mwana mukena mukongo siko chaque jour akendaka fa zonga souffrance wana et puis sur un transport à doubler ba client il faut tambola makolo tieko aussi les maisons na transport est-ce que wono zo mona ngo via bien so yo za kana mona fisco zo so beta tolo te mama mukilo to samba na masumo ya biso moko te me masumo to sala bato na ko sote
eza otemi bozo samba seigneur nga zai mutu malamu nakendaki église napesa badimi ebele oloba kote badimi na boyi te kote kotambola malamu na boyi te me bato natiaka bango pembei na yo tala okuna akendaka voyage na mboka tala nde adinda na mai likolo na yo soko futaka ye bien alingi akende voyage te tala libala wana epanzana mwasi akoma ndumba likolo na yo mobali ne tanga bandaki kosala bandaki kofute mabe mwasi akandoka nsokola azokose na ndako tande bakabana mwasi akende osaki ndumba bana bapanzana tala mwana ndenge akoma olala na mesa wenzi or soko futaki bato wana bien mutu aningi asaki ndumba mwasi aningi asaki ndumba nazo bano babranche oyo tosaka na tala masumu eza na bakategori kateke nayibaki bakanginga te masumu eza kaka responsabilité bapesa nga na gérer bato ata 10-20 soki nazozwa bino na maseki ya kokosa bino nga nayibaka mbongo bongo natia bino na pante ekolandaka nga yango moni bato ebele okamaka koma muta mbongo ye ntango makambo eyindeli ye bana na ye nyonso baza na bozume bazokufaka avant mpe na balio moko marke bazaka na bisengo emonanaka na miso me bango na kati bazaka mal à l'aise koma babola bamonana bazanga ntina soki otali mobola neti kokufa lobi mokotala ebeti 2020 aza kaka koma mutu aliaka mabe na ye toko na kitikola me matama na ntongo complet ata alali 2 jours nzala soki abeteli lisolo tokoyeba te koma bato apasi bazokende malembe bato kitoko bazomonaki bakokobonga bazokufa fami bazokima na bapoto nzambe yabi ndenge abatelaka yango moi naopesa conseil keba na responsabilité bazopesa yo so batikelo mokumba ogere bato sala attention même na ndako okoza mwana mwasi so bapesa yo responsabilité kokabola biloko na ndako kobeta tolo teke nayibaka misuni balingi natiaka bango moke yo nde okozala na mababe mpo oyokaba na kanai surtout bana bamama aleki batata mwasi na bandako so baye bakuta mingi na mikota misisa mpo elongola bango lino tomona yango tomona okabola mbimbi boye bana na wa propre bopona avant alebino boya kozwa wana osangisa bana bandeko mibale balasani moko fufu mpe kaka 0 degré mais oyo bana na fufu na bon kuti nomona komoba yange eki bino na munene yange eki ya bino na munene wana mpe mama na sokosa ntango monoko nyama zoba soko ozopanza sekre ya ndako tala bolole oyo tomona yango mana wana bakola na parti mpi yango moninga nasepelaka na mwana akimi ndako ata na 12 abofinga ye ndoki makiela na bamesa wenze mpo alingi te baloba nde makambo eleki fimbu na pasi baza tala ebele bojija mabe kombe baza na bandako komona bandako etage kitoko boye na ndako azobima boyebi sekre ndako te mwana wana makambo nyonso alopango yenda koma boy nazo bana ba vérité tambola mais maman azonyokola ye azana kitambala kenda église chaque jour na quartier pe bakotela ke lokola prière bakopesa faute ndenge nini mais mwana na kati ndako azomona ke maman motema mabe na te soso comprendre calcul tambolo mona makambo ngana kote lola te kokota lola ezaka na kobongola motema te na ba branche pembeni soko yibaka te ngana kote teke wa mfutema saka na commune ni pona bambela oye na kote ondeke kwata vie za mona toki avant yango moni longola souci a tozawa tout okuta nango challenger soko mona zo kemba bandaka la nzambe ndia zo former yo joueur malamu na match babuka ke kaka soko timbela chaka bi soko za goy ko bima ngana linga parcours te o fi wana kola ka chel nanu mona te mwasi akola ndumba na suka bala libala alliance ke mwasi akola ka vierge bala mobala mavwanga keba yo aza technique de guerre application complet soko yebi vite ok otango tanga te yebaka ke soko za courage mbonge kolanda yo c'est ça la vie par exemple est-ce que banda kunyo c'est tellement na ville bango to baza université ba coopérer baza ba courage baza ba misusu ba tiaka bi na premier mi-temps misusu ba tiaka bi ya suka nzomba le soir vie soko longoli pe maté tala penda ti suka zala challenger ko betaka masola passe est-ce que ba to bazate ba ko chola yo kendo cop c'est kama ba cholo na cop kezo pepanye tango zonga na 100 fois sombi bière mort balba e ki ça c'est là bas bango challenger ye wan mbongo elandaka courage soko longoli sono moni clair mabe na biso tolingi nzambe tolingi prière mais bi lela benge anga ya wate ananyanya soko moni ngate chéri na ngana bela vendredi na roki kufa soko kite kufa ozobeta na plainte match komi demi finale au polo longo na tika mikuma na ngana kota no yayo na kisasa manka misale ezate yo lokana okutenga horoscope na bimisi fufuta olienga ko mabitidi chaque 0 yaka okomela main ya Mungu apamba kovimba matama sakana oza kwata yo bimboka to sate yo moninga se fufu ebene na lamba na moninga mutakoti na lupango na kota ngona ndako na mikangeli yako bwana ta mutu awa to kotambuso ti 0 ya to kabana na nzela oyo kuta fufu na ngebebe la ngali kona oyo sakana kona peko mukome ko mabitidi yo bebe na chona berso tala na ebisa yo eza kwata tala non pesa conseil mécanisme comme on a fait toka na moto eza pété mais les cas ma démarche ko luka makala kuti miko balamba na pétrole té
ba sachet fo lokota na baba lokwa liboma lokoti ba sachet na ndaku bando pelisa ozika maboko bon démarche to za kité er na komi na rotation kota demi finale vina kulumba fufu okotela nga brisque pe na présenter fo sala yo sakana na ko memela ngo mutu no hôpital ayeba kité na ke tourner eza muta maladi na ko tiango na saki na che na ke tama na mbimi na nga lokwa diplomatique na ko za na ngo zéro lokwa bombi yo sakana tala. Balobi Sam fraîcheur, hein? Sam fraîcheur, caméraman à solo. On l'a dit Toli à Petena, le pasteur John. Hein? Balobi Aminata, la sénégalaise. Nakati à London. Balobi Kalate, page rose. Na maman Abota, Aminata, la sénégalaise. Hein? Nakati à Grèce. Balobi Kalate déjà le 26 juin. Et Oyinda Makasi Kuna Nakati à Grèce. J'ai confiance parce que Yomoko. Le roi Charlie Sabao Tarozalawana vraiment et oleka bien. Et puis Yemoko Aminata la sénégalaise Nakati à London. Aussi Mbama Solo en bien. Ndela linga kina tuna lisusu pasteur John apesi vraiment Toli à péter. Véridique et Kwei. Vital Kamere 20 ans de prison. Vraiment Bossara Nara. Oh RDC qui n'est l'équipe partout hein. Faut baka qui n'est l'équipe partout. Pasteur John 20 ans de prison pour na Kamere. Vital Kamere, ex de Rekaba. Yo siko, au lobby venu ni pour 20 ans, on a tout évité. 20 ans, on a penza à cosili sangonyonso. Est-ce que éco déranger l'autre côté, éco déranger mariage n'a été, éco déranger l'autre côté na 20 ans, on a pas payé vraiment pasteur John. Bon, ils ont ma caméra za maman, ils ont vie. Moni, nako sepelate ba iba Congo, mais nako sepelate ba nyoko la mutu. Yebaka ke vie za vie. Oya ye nakobeta tolo te na tombola ngolo kwa sana mapa na mutu na bele lokwa ndenga na gani ba kangai te ngaki sala ngani ba peska ordre ke to bongisa po biso soto so kimia Kongo bele to tika komema Kongo lokwa biloko za na moto nan ba kitisi te mutu mtazo meka era ko kabule yo zanga batu bomona ke biloko komi muke batu ebele bozela biloko ebele ba kitisa po to kabula biso nyoso ndam mutu mtali a part na ye c'est ça na lobby mais vie maman nazo kosa ote. Au moins, le problème de ça, il faut que baka mukili eza na délai moko pesa mutu lo kumu eza na délai moko boira ka mutu. Tant to bota maka mupepa mukili sa biso munene. École sa biso mbangu. Kaka mupepa mukili wane comme na l'air mo belembi comme nunisa yo. Bando si so matamati kita zonga na so na posa na yo te. Yango mwana so pesa conseil. Awa soko ye mutu. E na age buzoba na age moko be maele yaka zonga mutu. Luka ozana kimia na batu nyonso tambola na mesure vi bachela yo pona lobi no ezana libakute koya mukileza lokwa nde tokendaka classe otango tanga te koya mukileza examen d'état pona suka tokotana na okendelo la to lifelo oboya te tokuta nango kolo mukitan totalaka mapata mo inzete ya ufelete ngamoko kolonga na ebine na kolaka te seke ba defisa nga ngamoko na sana kacha ngame na ebine na kolaka te na bika kolesa na kosukola kokola nanga na ebaka na ba photo. Si on a dit photo à 90, na 2020 différent. Nazaka boete na koli mengamoti nazaka nanga moko chaque jour na ebakate. C'est que nazama opéana nu ngamoko. So ki ngamoko ba bombela nga bongo na koyeba makamusu ndenge nini. So zo comprendre nga base. Pesa nzambe confiance, tambola na vérité okomona bolamu na suka. Bomengo mukile betso libakuta to sombi banda ku 10. Mukolo kufa na serikali okola asu na ndako ata moko te. Okende nzela moko na batu basomba ndako te na cimetière wo. Le coup ni robeta tolo gagné nyonso mena suki rotiko ne buzoba. Comment on repime le soso pesa kina solo kitoko na le na pime le metano ke na wesenga mono kangazolo na nyena ngamoko. Soso na kumisa kina sane komi ngai pona kosuma na komo kangazolo comme si nya mutu mususu. Pour comprendre que nyonso to saka na mukizo ka bisenga soso na mesa. Tant to koma na toilette yo moko liaki ango e komo bima ba déchet komi mbeba. Tant balba to tambola ne kenge polo beza danger to yeba kate. Nzamba ko batelo kana bomengo te côté santa ko batelo pokara malamu tambola ki a protéger na banana yo. Or ko nuna eleki bomengo. Batu bakanza ko bongeza avantage oui, ko bongeza bien pour un privilège mais soko benga mato nuna ko mampaka risque. Tala muto mataka bisko bandene bandeliti suko akitaka na rea suka futa katikene sengo fa bika consommer trajet mala. O akitaka na nzela senga mi bazong c'est la 200 pas à celle ticket malamu. Ya moninga tikanga na zala zoba menanu na timikolo nzamba pesa na ko pile bino nyonso. Na moni patron oyo amonela ka biso to saka baboy mena suka kufa to tshena na mapeka ngata tata bien na komiko koko keba na vie nete soso comprendre ko bima suka ya pembe et ça projet nzambe ba confédérer yote oko tshaba million na banque okufi avant
okoza la piakere bazo cholo na batu nyonso kokisi 95 ans okosambela pe na église mokufi na 30 ans o asambela te 75 ans wana eza ministère moko nzambe atia soko zo nuno soki etina ba demi finale à vie eza yo te nzambe po makambo to kutanga nango soko beteli batu bakochola ko piquer crise mais tu ko maratongo ko kam comment na quartier jo mi la lotoko makasi na match quartier ça na vitesse on dirait ça entraînement mutumsa melata masanga te mbongo ebele chaque jour docteur kosi muke fa kende Paris ake kota la poto taketa la santé comme na niveau ni mais ngata na lie diata na lia mama ya lobo na robela malade ya mutu na meliki salibu na kati ebala ni nzote bi ebiki ta la challenge nde bakinela nga santé to malake fait faire comment mutala na ndaka bidinda vana kende ka poto soko tali mbimbi na nga le premier il est temps to simba mutu mutako kufa jeudi mais soko tali nga na bana santé kui bana ya 2 ans bakoma ndela mela phosphantine na bandi un bandi de nzoka nde poto pamba ngai simba mwana nga kilo nti saki ya sima mwana ngo pasaka na katana elanga tolo polele tala nenga toka kapani ba fufa dia te côté pesa manka chez ma vie so komi na niveau wana seke nzamba lingi yo privilège ya nzambe ezaka kaka nuna kolenga na vite so ko ki susi pona bomengo oza zoba furmi so ko tali ndenga zalaka leka muke nzoku munene na misu babala na te ponzo kasa munene furmi mona na raté mais bango tu na zamba baba nyama ba kontama ndenge moko ponza mbasaka bango pe jour moko furmi so bakutana nzoku babanga na raté yepa funda yepa finga ye bas équilibre ce peut furmi tomber gabi na quartier na nga lion le lo la wa te pe ko la te ce qui la li bazinga ni ba maté tant ba ko so ko kima e quartier ça quartier mabena lungana ke na kende mais biso na zamba to bi ke lion de koloza zamba mais na quartier furmi avandi mukolango te mutu mtadondo ka selo terrain ai pika pende na couleur ba pesele liyo na koza mobali zoba menaza na mwasa lingaka na kibolole nanga na peke ba 1000 francs bino bo cholaka momona kana matembeleza nga musuni tala matama pi mbeta kitikola zeme so botsa bana tu à 3 kg 500 9 kg 200 na te ça comprendre na zo pesa périmètre na sim saka masi ba $20 tala matama on dirait kenda konja Dubai nzo on ba $20 otambaka na kingasani matete na schéma pona parce que libala ezaka alliance té alliance ezaka pona honorer ba monde mais vrai libala ezaka na motema so bolingana te passe ya pam kolenga na vite so kolenga ba bangisa yo kolata faresa kitoko eza ko baba leta na kosa na kupa mudi ndabo segna mentsoko makona za jogo keba yo vi mona so sa bilenga lengo ko kenenga mbamba na yandenge batindanga o seko seka te foti na ngate na force kana suki awa na sala nini na bakisa nini kola ni na defisa na ni ndambu na ngapa yo kanga kiwa song sela nganga moko ngana nga kolonga na kende lifelo na kende lo letali mutu te okokufela ngate na okufela ote libéré na te so comprendre schéma yango technique de guerre à vie alobi Natacha Muchipule hein mwana poto a solo depuis Italie vraiment pasteur John to komi penza ko chité to komi vraiment ko chité bo ki to li a pété so on a quelques dédicaces na yo pasteur John et au ça la paix bien parce que to li a pété vraiment et yo kani hein balobi eza Royaume Info TV hein Royaume Info TV te ba dédicace kana batinyo so ba ko to li a pété ça m'a pambola yemoko sam fichier na caméra yomoko tantine kiri ya kama donc kitoko makasi na leli yo fort vraiment bino nyonso na chaîne na lela bino makasi na pesi bato a poto nyonso mikolo ba singa ko pesa so ba mbote te donc zo pesa tozoka zuwa tous les 5 continents ba mbote na bino yango na kangemi kwa kifunda oyo ko koka mbote na ye oyo za mukuse seke mbote bana mike oyo za munene adi minango vraiment na pesi mbote na William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses umela couple nzinga suki na Cameroun du Nord base mimia iko na Afrique du Sud vraiment na lela bino nyonso fort na lobi fort Marco Bosi Amina Makamba vraiment na habité Nana Masiala base na lela bino ya pété donc talaka le conseil on est de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya umela oyo so botika ali nzambe ya pambola na lela bino vraiment merci bo s'abonner massivement na chaîne na biso Royaume Info TV kitoko bomo na tantine na biso Kiri Yakamba base avec Sam Fisher na pointe imoguna na singa vraiment na lela bino tout fort nzamba pambola numéro nanga boyebi 084 75 18 112 vraiment merci à trop vraiment car ndenge toyokana ki vraiment to saleli yango pe kaka bongo vraiment to komi na biso na suka penza ya émission oyo boyobino moko boyoki na sepela kina yambela bino pasteur John hein boyoki toli a pété vraiment na ebike merci à la France azaya ko sepela hein pour yoki vraiment toli a pété hein Sabrina Fernande la fille de business class grâce love ballon d'or hein
balobi Sephora na Paris, hein, ya bino yango wana vraiment na sepela ki lelo to sola pona toli a pété. Na ye moko le pasteur John. Na yebi ke Beni Jabir mama na splendeur ici kaza aza ya ko sepela mokondi ya PM collection. Hein? Guilain Papouche motema ya Peggy Mbaki vraiment balobi ye moko l'international azalaki wana na Pointe Kiria Kamba alingaki vraiment solo la na bino pe boyoki bino moko pasteur John ndenga lobeli vraiment bo s'abonner massivement na Royaume Info TV hein ye moko le roi Charlie Sabaoth depuis Grèce vraiment balobi c'est lui le king le roi du Royaume Info TV. Vraiment bah gros bisous na bino nyonso oyo bozalaki vraiment connecté parce que bozé belé hein Aminata Bolumbu hein Aminata Bolumbu na kati ya Grèce ya yo yangoyo ngana bino to monani la prochaine bye bye. Chega minha hora de cantar, o momento de contar a minha história.